Oui, mes bien-aimés dans le Seigneur, toujours continuer, hein. Kindo, partager tout à l'heure, tout de suite là, na konto, continuer ce que la deuxième partie. Si koyo bande konanga na sukake sika oyo, mutuana, a koti si le boko na ina katia mai, po bimisa parti o nga na mona ki na ipseke alongo la. Si koyo, nga na zo remarke, si koyo na yko remarke ke ba parti a monyo so ba boulou ana nyo so zayi na katia mai wana, e zayi na mundenge moko. Donc moyen ko yeba et o le loko yo ko parti a ma be parti a ma lame et ça te donne nyon sotou et ça na ngonde ngomo donc ce qui veut dire par là bande ko nanga ke nyon sotou et ça na ngoya obeba ma biloko nyon sotou ezali kona il fallait abimisa ngo nyon sotou a détruire ngo il fallait nyon sotou ezala détruire bande ko nanga et lo na zo meka ko lo basiko yo et biloko ane ezali ki détruire par la prière par la délivrance na nzambe ye moko. Nyoso ba lake la kinga na vie. Nyoso zayi na kati wane za bi lake li mabeo ba lake la kinga. Ba malediksyon ba chayi na nzoto nanga. Ba malediksyon ba proklama ki na vie nanga. Maka mama be nyoso ba laka ke kome langa. Yangonde moutu ba kanga ki ba keko koti sango. Donke za ba rituel e salama ki. E za maka mama be salama ki ba proklamasyon ya mabe e salama ki. Ba kanga ki penza yango. Ba kanga ki penza vie nanga. Ndambu, ndambu, ndambu. Ba kena ki ko kunda yango na se ya mai. Bande konange koma kindenge nini, oyo, ngana swa délivrance wana, eza mawanzambe moko, eza pasteur moko te. Na okome sika ana. Siko yo, abimisi moko, lèk abimisi moko ngana abine ino, biloko yo, oh, abimisi, ngana moni, donc, eruti na mai bande konange, eza en forme te, eza neti bakange loko moro boe, en fait, en réalité, eza filme te, ozo mona, na misu nangale ana, ozo mona, misu amo limo, na maman eza ki filme te. Si comme on a joué naïf si mouton a bimé na et loko o bimisi o na o etikali na mon mweze belé na kati nyo se zaka ande moko donc faut bimisa ngo nyo sot o bimisa sou mousousou a bimisi sous a tchil sous le bord la maille a bimisi mousou bande on a mouton a zo résister na maloba na ngati ngas kon a telemi na zaï vraiment na position moro ke o bimisa ngo lelo donc ezaki makasi na ngai te wa zaki sika ne zaki nzambe moko. Donc, azo oblige moutouana a fungo la vie nanga. Voilà. But nango, yamakam na jupsa bino yango wana. Nzambe moutake ko oblige batona. Donc, nzambe a délivré ngay na biloko ba sala kanga wangana ye bakate. Pendant que nan vivre vie normale. Na omo na nasa nanga bien. Na zo mwana zo liya nangay. Na zo lata nangay. Na zo bima nangay. Na zo voyage nangay. Man ndeko nango ko sala o sala nyoso. Mais au moment où on tourne logo moro boy quelque chose ne tourne pas rond et ça y a ngoana il faut que ndeko luka et logo ni ne salamande ko ngai Bible dit si tu connaîtras la vérité et la vérité t'affranchira et la vérité te rendra libre vérité comme te rendre libre ndeko nga kaka soko yebi oko ke de 10 ans église moro boy 20 ans église moro boy ba mon ali kam no kaka te surtout so ke église ne cité Bethel quoi. Oye bate ye monso abakise liyo. Na bandimia site bete balimbisa nga. Eza a solo. So oke pena neti ba pa pasteur moro impidik neti Moïse mbiye. Bande konanga ma kambo ozana nga ko ye bisaka yo angote. Ote ya yo angote. Ata monyo na nenga mystique. Po bande konako zonga na wif sabino e loko moko nzambe a revele nga. Ndeni biloko e komaka. Ndeni basale la kango. Na partaja mwana bino. Bo zala vraiment branché. Ya mwana boye sabandeko ba ya ba sabone ndeko toko souffre zo souffre ne lo msusu obi vérité boye bi vérité bandeko nanga ebi malem sou ba place a minene te po nzamba za na ete nzamba za te so moni ndeko moka zo beta trompette kote mo boye yoka yoka eza pona ma eza pona bolamu na yo donc a tie lo boko ne na maya bimisi tanga bimisi a fungoli atali boye Natali na moni na comprendre lo quand tende wana ngezo ndire bilo mo na kati on dirait mai donc na moni donc ça filme te mais e kokani na o etikali nga na ebise non nga moni lo te e lo ko fungoli oyo eza yango te peut-être ça o etikali na kati donc bimi fungola susu mususu azu a fungoli mususu ndeko na nga ndenge moko eza ndenge moko bakanga kanga kanga biloko maboke maboke bachango na kati ya mai na bokal moko munene na kati ya mai na se eza na se ya mai place bakenda ndabiso bandeko tangu yozo bunda nozo lela
au moins ma camozo et le navire zo comprendre te ozo ba place ma cambo outité au bandit ko le la banda ton petit bouton dit meli nzambe nzamba lobi tambola na sanctification au sali repentance au sali nyonso ok na na vie ya, ya sanctification tiki ma be mais au mona problème est silaté problème est aussi silaté au bandit ken d'église monko pendant des années pasteur wana azo mona ka problème no wana te nga bande ko nanga na kenati ba église mona yokyo ona na verse prophète moraye kuna so délivré bande ko na kenda nga na epsi bino bande ko nga na kimambang na kenda oluka prophète wana po na zai nanga bien na mona bien mena zo mona ba attack mona zo mona makamoko na zo mona wana vie nanga te yango te za normal te na mona makamo yango te soki pe kwele linga te zo kwele la ba tumsu ba za pene nanga na bino non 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 na manda okende na kei prophète azui na moni na nyasali boyer ok to sa ba prière zo ba bougie o to sambe na ba bougie pakola mafuta boye na boye pesa ba benga ngo nini soki dim so ba benga ngo nini soki action de grâce so biloko nini pesa mbongo to tsomba ba acha soki ya nini poto kwesa ba milimo wana to moni mutasali na pesa bandonanga na pesa ba mbongo nzambe ona zo ona bangaka na zo ipsa bino lelo na kombwa nzambe wana na pesa ba mbongo ti ba 1000 euros oui po ba sambe la pona rapport po ba deliver ngai po na zo mwa makamu sweza ki normalte bande konange ya ki susu pire après ya onso mutama be atio maboko mutama be atio sambele la yonde konanga to koma na matea wana azongi sio sudon a modir yo li susu a bakise le sou milu mo mabe parenthèse donc alongoli eloko wana abimisi mbuma wana abimisi bulu wana fungoli ndenge moko abimisi so nga na ibise non na moni biloko nyoso zo bimisi ndenge moko donc fo bimisa ngonyo so ponga na vérifier na mona ke biloko eza effacer na vie nanga bozo na nda bandeko nanga donc nzamba obligé ba effacer makambalo ba na vie nanga nzamba délivrer ngai na maboko abatu wana na makambo basala nga na ebité melonya mosi ngo nzambe na bolingo na boya kina mona na mona yete na moni mwasi mwa telemi wana na mutu wana na tika niko yeba bilongi na bangote na yebi bangote donc eza bilongo mwoko esalami penda neti ba incantation neti ba kinganga neti bilongo mwoko abongo wana eza neti ba rituel ba kanga ngo ba kenda ko bomba ngo donc en gros bande onanga na nganga na magicien na ni bango nyoso ba bandoki na pasteur a mabe ya lokuta pasteur a lokuta za ndoki bango nyoso tu basala bakit na ba place moko bakumi saka nzambe moko na ko yela bino vérité o nzamba ebisinga sur makambo bandoki bango nyoso tu ba serva maître moko ba serva diable bango nyoso sikoyo tango a moni bongo mutu na mutu anga zo ko kaka ko lobate siko moi sur a télé mekana bandiko chai pression abandi ko lobane non o so fungoli o so longoli yango nga na ipsi mwa sua na ipsi non o e fungwami o na moni yango te na donc na o mona na misu na nga ya normalité na mi donc eza makambo invisible surnaturel bande ko na o mona te ngai na misu na nga na o mona te menazo obligé nazo obligé po o mo biloko sa mana kindoki ndeko na nga ata nzamba memi yo alaki si yango azana niveau o ya o laksi na yo biloka kindoki biso abandoki te mo yeba ngweza te menzamba zo tali sanga ke eloko moko salamaki na vie na yo o nga lelo na fungo linga mna obligé batika yango nga mna délivrer yo bande ko lonye koma ki lere na zo insister mo twana fungola ezake bele ebele na se ya mayi wana donc vie na nga mo bimba bakanga ki yango ndambu balobeli lobeli yango makamu o eza une des façons eza nyoso te pona partager ki pe poupée vodou nde bakanga ka bavia ba commission poupée ba tchetchetio ba tonga ba nini ba lobela ka na partager ke loko deux fois je pense non partageant au sous pour bande ko balobi na partageant pendant na lingala na pour ba comprendre en bien pour ba mom sous na français za ande monte na lingala c'est tout à fait normal na ote ya bwana lingala pour bande ko penda ba so kangola ma mingi na lingala ba sengi ngai bongo vraiment il y a on a au salon au bon mais na au kabolango le susu donc bazan ba façon e belé au ba mvutara ba vie abato bando ki bazali ya solo oko sambe la banda tongo gêné pendant 40 jours net Jésus-Christ vie na yo ko kangola maté il faut yé beloko wana o yé ba makamba sala ki faut zonga na susu yé mo nzamba lobi tu connaîtras la vérité ta franchir nga lera bengi nga lobai na nga lubana Jean 8:32
Tu connaîtras la vérité, la vérité. La vérité t'affranchira, te rendra libre. Oko koma libre, libéré, kasoko ebi vérité. Naba kamon soussou. So yinde ko zarana, yon naba problème te. Yo ba mvouta yo te. Yo ba kangana bango yo te. Yo ma kamion se tambo la rana bien. Gloire à Dieu. Ta la pembe ni na yo. Oyo, azali peut-être mon avis na yon normal. Ta mi lelaka. Nde ko souman de ko wana. Pesa yi video. Ta li se ke li kambo ezali. Siko yo. Ta mwa su yana, moutou yana bimisi biloko nyon sotou. Abimisi yango tina abandiko koma la suka ezake bele sko azo fungola on chape ngana omona kate na misu na ngana omona te me nazo na omona zo fungola na ebi film ngana zo luka na kati nyozo za ndenge moko mo sho sko te me pe na eko zwa kanda tangwa monika komi ko fungola ngo nyoso mwasi o ya kenda iko kangisa vina nga mutazaki penda mukolo alikambu wana ya maba malere wana ya vina ngai. Pour moi, c'est un tasse qui en a moutouana. Moi, c'est un asusiko au kanda. Boye bien le kassel ya zubilo kwa nana kanda. Moi, c'est un ganga zui boka l'on a moubimba. Sopia mon asse. Nyon sobilo kwa nanyon sotou. Et fungwami. Et panzani nasse. Bande onanga. Délivrance. Nzambe mtasse li saye makambouana. Et na sentir en mou. Bande onanga. Nazo mona. Nde nazo vivre. Nazo mona makambou. Bande onanga. To ignore makambo oteza ya solo. Bata mabeba zali, kindoke zali, kanga vina o quelque part. Ba liya yango, ba komisa yo loko moko to ba bwaka yango, ba kunda na se ya mabele, ba kundaka. Na biloko nwa nzoto to ba kunda na se ya mai, ndenge nga na moni. Na moni nyoso, bande onanga na opartaja yango po boye ba yango. Nzamba lakisi nga poete, nga na mema na sunga bandeko. Bandeko ba ye ba ke likambo omonaka, eza pamba te. Et où t'as qu'à quelque part, ma cambo est au sein de la maison normale. Te. Si quoi est l'eau, on n'a pas ça, on n'a pas ça. Ce qui semble la rano place, mon banda kala. Pasteur a mon aranaye en route. Pour pasteur, ba tché, ba établi rien en zambé, comme sentinelle, comme aigle, a monaka, ma cambo bande ko bazoua n'a pas ce pan, a loko la docteur, pas soigne ka ba malade. Tant aussi que les bamboula na bamboula. Li kambouane zo ya koutou mkolo zo kola, c'est que y a quelque chose qui ne va pas n'église wana ndeko. Ngayi nzamba sali ngayi yango ye, ngayi moko na ndako, na nzambe na nga. A bengi ngayi na ndimeliye na répondre na pel na e délivrance ali boso yango wana. Na tosye na tosaka nyonso, so lobi na nga salabwe na sali kene na gauche, ke, na kene na gauche, esprit san lobi na nga tika na tiki, na zo tosye za facile. E komi nga facile mwa mke siko, po e komi normal. Na tosa na nga nzambe. Me na ebi ke ezali étape par étape. Na pesi nyon so na nzambe. Na pesi e vi nga. Donc, comme na pesi e vi nga vi nga komi ya ye mtako osi mba nante. E sa, sinon ma loba nzambe za ya solo te. Nanda kukaka ko banga nzambe. Mukolona na za ki. Na, a chaque fois que son nzambe lo sa na nga délivrance a bongo. Na zo sambe na santaka ke. Na zo koma na dimension mo boye. Ya makasi. Na kota ka vraiment lang makasi. Et puis, na comprenant qu'il y a quelque chose qui se passe. Tant que là, na butu bandeko na nga na omo na ngo. Na zana ya makambo nga na wepsa nou par rapport à ko gêné, ezali très important, ezali malamo, ko parler en langue, ko zana ba juro ou mi pesi yo nan zambe na yo, discipline na via bandeko na nga, discipline via discipline, ko to san zambe, ele ki nyonso. Soko bandi ko tambo la na model wana, ndeko na nga nzamba abando revele o makambo. Soki mora ninga tindo pa moutou. Akoko tindo pe pa nanga to sa la prière. Akoko tindo pa pasteur moko to ni. Nzamba bando revele nanu yo moko. Biso moko nanu tozali église eza nanu biso bandeko. Donc yo moko kangama nan nzambe. Koma la discipline to sa nzambe. Zwa décision loba makambo nan o sale sa bien te na tikango. Makambo nan zo mona oyo. No eza normal. Tende wana nga soko ndimi ma be. Ondimi maladi moko eko wume la nanon nanzo tonwe bandeko kola. Fo boya yango kata yango zwa décision. O banda siko ko tambola na ko banga nzambe. Lobela nzambe ma loba ma be o yo salaka. Ndima ko tika ango. O sali repentance na ona miso nzambe. Nzambe na biso ayambaka biso. Ata ouzan na mabe ande alobi asuko la biso na makila na yo koko ma pembe loko la neige. Po ye ba o lo wana ma be wana na pasi wana. Fo tika biloko wana. Ondima. Ozwa décision. Mouta mokili. A délivrer abiso te ka nzambe ye moko. Nzambe mouta a délivrer abiso. Moutou te zan a pouvoir wana. Pouvoir wana ou ta ka pa nzambe. E pa Jésus Christ ye moko. Donc bande konanga,
na sepeli ko partager na bino vraiment message na ko zonga pona ko yebisa bino oyo tikali nde nzamba lakisi nga nde bandoki ndenge bazo ba pouvoir na bango ba secret na bango nzamba révélé nga na ko bomba ngo pona nga ite to ko partager ngo bo s'abonner bandeko o ba ye pona mbali boso po bo sanga ba message o te nzambe na nga pambola bino à la prochaine.